Bato bakomi bakomi biso na ba téléphone. Azuwa mabe na biso abike tokozala su bandeko ti. Tokozala su bandeko te parce que mosala esili, contrat mpe esili. Wana ye moto alobi. Mais bato baotala biso so bayokaki yango ndenge baregretter ndenge Leketchou azalaki na ye, ndenge azalaki kozala na ye. Lelo ndoba na Kini, lelo ndo tovandi boye, considération ngai napesa ye na Kini, bandeko na ngai nyonso bayebi ya aussi le bato balongwa na oyo ngai nalongwa na site oza so na travailler so na Congo Top News te. Bato lelo bakoma koleka wana, bakoma kofinga nga. Ngai aza na bato wana na Kini. Moi, je parle bien avec elle, je parle bien avec Pacho. Lelo soki nao ma perdant ke baleki na esika nazalaki, bafingi ngai, mais namoni yango eza nango na ntina te. Nakoloka na TV jamais naloba mabe ya Noli to na critiquer ye, mais akeba na bato ya sola na bango. Soki alobaka mabe na biso, aza na baréserve, parce que nga Leketchou nalobaka mabe na ye te. Nazangi makambo ya koloba te, nazangi te, mais nazwa ye ndeko, frère. Tosali topase babon moment. Kolobaki baa bandeko na ngai te, tosikali kaka famille. Yango etikali bongo. Kevin, ngai nayebi Kevin akoli omwana ngai ti wana ezalaka omwana ngai akoli petit yango boye nde nini. Ngai azalaka, ngai na mare nazalaki bacamarade na samba. Ngai na porte parole pa Wera, mare nazalaki pire petit ya bawera. Tozalazala wana, omwana ngai akoli elali te. Maloso abandi biloba aloba na internet, anoba n'importe quoi, parce que bazangaka baactualité ya kosala. Soki batangi nkombo na ngai te, jali moto atala bango ati neti nga lelo nabulaki. Soki lelo nalongo na Congo Top News, nga Leketchou na osila, mais ezalaki bongo te. Tentation. L'homme propose, Dieu dispose. L'homme propose, l'homme propose, Dieu dispose. Lobaka na ngai yango, propose, dispose, c'est ça, Jael. Leketchou e, bato balobaki ozala mobala Wadol, eza par rapport nde bozalaka oke classe, amour scolaire, ou bien bozalaka mwasi na mobali, ou bien tocomprendre na place yala te. Faut expliquer na batéléspectateur, bato baotala biso, parce que barumeur to banda na koéclaircir bato na barumeur. Na bato misusu tozolia na bango, tosekana na bango, tovanda na bango, me moto ana mpe otya tembe. Tosekana ne mazobaka te, yo bimaka na Wadol, mais tolia na ye, tosekana na ye, aoteke yo bimaka na ti acroire nango te. Neti Wadol amabe, Wadol mwasi kitoko kaka neti bafinga yanga topede, mais mwasi nanga Wadol aza nanga naboya banda banda carrière nanga yamba nanga misa monene te. Mais Wata nzala na Wata chaque jour, Nzambe asala, mais yamba nanga Wata te. Wata yebinga te, Wata arespectaka biso te. Nakende osala émission na tata Mobici Adolphe, banda tozalaki aosekanika ngai na miso na ogere. Ça veut dire que nakochanger eloko ngai naza nango te, eporteli ngai makambo ebele. Différence eza makasi, vraiment. So différence eza makasi na 2018. Jale oza obligé okomisa ministère yo olingi. Karine aza obligé osala makambo oyo alingi. Karine aza attaché de presse ya Héritier, ngai aza attaché de presse ya Héritier te, mais Héritier aza président na biso, aza vie na nga, parce que aconsidéra nga. Nakozala na problème lelo, Héritier akoaider ngai. Ouais, Johnny Fay, okomi wapi? Oza nano na Gare du Nord? Bon, tout justement, zwa métro ligne 4, kita na Marcadet Poissonnier, bandaka komata neti ozoya Château Rouge, mpo yango awa toza eza entre Marcadet Poissonnier na métro Château Rouge. Banda komata en face ya magasin Carrefour Market, en face batalana, okomona drapeau ya RDC Congo, okomona awa toza, eza kaka wana. Sala rapide, nazozela yo. Franco na bango Tiani Fai, eloko eleki libumu eza te. Nazozela yo atuta atuta, toko tout à l'heure. Manicole. Bonjour. Bonjour. Manicole. Oui. Okomi ce soir? Oui, tokomi awa. Mais là, on a c'est quoi? Oui, tokomi awa na Château Rouge, awa na face ya Carrefour. Banda kala oyebi te, toza na presque un mois awa. Nga mutu abenga ministère ya ya ye wana mpona soma mpo basiranke aeske no yaka yaka biloko awa toza efikomi sikoyo en gros, en détail, yango na ye. Awa voilà, awa toza, awa toteka ya en gros et en détail exotique. Awa toza, donc soki ozwi ba soki oye awa, prix na biso eza na se koleka exotique tout awa na Château Rouge. Donc toteka vente en gros et en détail. Soki osomi meme carton moko, totekelaka na ndenge ya gros. Donc ba prix oyo eza awa rien à dire. Donc ba écart ba écart ya mulayi soki oteka biloko ya mboka biloko ya bien ya bio. Tina ye awa napekisa mbongo na bapaya. Osalaki erreur nga nakoma kaka awa na zando ya monene awa te Thomson 5 kilo 13,90 Non. Oh ngolo 5 kilo 13,90 Mama mama. Malangwa capitaine normal makayabu oyo ambassade Oya pembe. oyo pembe bongo pondu oyo ya kini pondu oyo ya kini siboule na 5 euro omona wa Ah, eh, fanatique nyawa. omona wa Na ye libela awa. Ngai ngai dero bitekute dero fumbwa carton fumbwa na 10 euro. Oh. C'est du jamais vu. Yango nde makambo fait. Donc ça katikati entre Markadi Kade, Château Rouge en face ya Carrefour Market okomona drapeau ya Congo RDC eloko ya makasi. Bon mutsambo pe na moni wana. Bevida Ezalaki ndeke. Ezalaki ndeke mon frère. Tala ba prix komiki soko nayaka na donc na koti ya Omela ngai. Congo fake liboso tolia biloko ya mboka na biso Et moko. puis totie drapeau, batie drapeau libanda wana. Drapeau ya Congo bambisi neti oyo Ekomisa maibela ya mboka. ya mai ya Congo bauti ba province bauti ba mboka mosusu boya kosapprovisionne mpo ba prix yango oyo Nakende na biloko batie basiraki te. Tala ndako yango oyo. Yango oyo. Awa toza. Omonaka drapeau libanda. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata. Nicolas Mokonzi. Bobby, eh, Jael Show, votre humble servante, hein, Bobby, Elenga Congo toujours, Moussa, les autres, toujours liboso avec notre boss Tracy Mbelenga Pro et Madame Glody Diasuka, biso a tout ça, Moussa, hein, na sima caméra de la Nicolas Mokonzi, autrement dit, hein, Nzambe ya ba caméraman nyonso ya Congo. Oyo boya ngo etali po biso chez biso awa erataka te. Babi lelo Jael Show depuis azongi mosala mingi mingi pe alobaki na okota partout na na bata théâtre, na na ba homme d'affaires, na na ba pasteur, nazongi pe na ba chroniqueur, na ba chroniqueuse. Lelo naza chez Leke Leke, autrement dit Leke Chou, babi ye mikolo garçon azosala ba buzz succès akangi bango tout na net. Après tonton Juvenal, c'est Leke Chou. Bobo yango ndeni après Afrique du Sud babi asimi ba mota kuna aye mabe. Mais tobeta pena masolo ebele ebele na kati émission toyambi Leke Chou pour la première fois aleka chez Jael Show. Ah tolongoli camaraderie ah pena siko boulot ebandi. Bonsoir Leke Chou. Vous êtes impoli bobo. Excuse. Bonsoir. Bonsoir la mignonne Jael Show, la fille à poiler en Nzanyinga. Bonsoir. Bonsoir. Oya mon sexualité a te mon monsieur ça téléchoc te. Boni yo. Ouais, Jael Show dans les bons babi Jael Show moi sur tondelengi, moi malongi, autrement dit les mannequins de Kinshasa, les journalistes du moment, babi mikolo yaka maso to sala plus boulot malgré ba buzz ezali, malgré makambo ezali. Naza wana toujours awa, naza toujours na travailler na ma mission TV. Nasa ba na poto déjà changement de fréquence. Fan nyonso alinganga asepela na Kevin Panda. Ozotala nga na chaîne nini na nini wapi ekomi changement de fréquence. Masanga nga naza omela yo pe fan komo melango comme so linganga. Yo na bango changement de fréquence bango tout baya na ma mission TV parce que leke tu aza makambo za nde wana. On dirait na ma mission TV ozo travailler makasi par rapport à côté outaki. Il faut boulot za so mutu bo sola bien makambo za kitoko pourquoi pas travailler bien. Nakutani na bato na boss na biso Thierry azalaka na Canada, to travailler toujours bien à respecter ba condition na nga, à respecter biloko toyokanaki na ye. Yango moke mosala ekende bien, motivation mpe ezalaka kitoko, tozo travailler dans les bons, ça veut dire que rien à voir. Nakutani so na la Belezima, Bibi Kapinga, tala siko bima ye la Bibi. Ozi siko nga mpe moto ya mutu, osangisa ngo mais Bibi esinga te, faut boye, boye, boye. To yango to évolue na ma mission TV. Tala Sans siko. mosala oprouvé te, parce que kuna pe cameraman azalaki toujours valable. Ozalaki toujours so benge mbala moko ayeba matos tout, mais ah on dirait oye na rapidité mo be ba mona kaka na prouvé ke nazo bosser. Soki ke na prouvé mokili na okatana. Soki na prouvé mokili j'ai na okatana. Combien de voyages nga leke chu na voyagea. On azalaka pe na ba site bino boyebi. Donc tina pe ba élément. Mais ce que t'as la différence, il y a élément on azalaki na frise na tindi awa. Yo moni ezalaki na motivation pe na visibilité. C'est-à-dire que nasala na nga te mpona prouver mokili to na prouver esika nazalaki to esika nini. Non, nga nasala vision na nga, boulot na nga, nakokuta bacondition esengaka nasalela mosala yango, nazosala yango, nazosala mposa na prouver mokili. Eza rien à voir na prouver moto ya famille na nga te, andeko na nga te. Na prouver neti ke Jael oliaka na yo soso, nga mpe nalia na nga, naza na nga na moyen osomba soso te, nakosomba kaka soso mpona mona Jael alia soso. Non, nakosala oyo nakolia eloko koki na mongongo na nga. Nakosala mosala te mpona prouver mokili, mais tozalaka na baconcurrence loyale. Nakosala mosala, nalingi te ke Jael aleka nga. Nga mpe nayebi ke Jael asala télé show, kaka nasala télé réalité. Nga nava nakosala nini? Télé choc. Nga mpe nakolinga eloko na ngai ezala dale bon, bato mpe batyango ka yango. Nakosala te ke nasali eloko wana mpona prouver Jael to na prouver Karine to na prouver misu te, rien à voir. Nasala boulot. Idée télé choc euta wapi? Idée télé choc eutaki déjà namona da bino bosala bilo na bino. Karine asala déjà télé réalité, osala déjà télé show, tobanda déjà mambo ya télé réalité biso tu e mosusu mpe. Karine asala télé réalité, biso ozalaka te. Yo bokoyaki télé choc no, peut-être soki mpe temps ezali mpa Karine osala batélé réalité, ezalaki neti banzonzingi na biso tosalaka yango mpe na bloc. Ah, natali tali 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 deya makambo yango oyo télé réalité, oyo télé show, nakotya nini? Comme si nga napesaka bato mingi choc na vie. Soki osali nga mabe, napesi oyo choc, omo regretter mpo ani nasali eleke cubwe yo. Namonaki te fo nabeta yango télé choc, mpo yango nde ezala makambo. Tala osiko télé choc, moto aoboya yango aa te. Nakomi so na 19e épisode, je pense déjà lobi to lelo natournaki eloko moko ekóma 20e épisode. C'est-à-dire que nabandi yango te mpona prouver moto, mpona prouver Jael Show, mais naosala yango mpo bamona ke télé choc mpe ezali. C'est-à-dire que théâtre na ngai etalema koleka théâtre ya Jael, théâtre na ngai etalema koleka théâtre ya Karine, mais toza toujours ensemble na eloko na ngai. Na kobenga Karine, akosala ya yo, kobenga nga Karine mpe kobenga, tobengana, toyedanaka ya te. Ke côté mosusu nabandaki mpe batélé choc oyo, mais bazwaki yango na considération te. Bazwaki mona kaka paparazzi, osalaka émission te, osalaka eloko te. Mais lelo, tala lelo oyo naye na ma mission na 20e épisode so 19e épisode, mais kuna suka so na 7e épisode, mais bazwaki yango oyo baconsidéraki yango te. Bazwa yango mutu moko ya ntina te, mutu moko ayebi eloko te. Mais naza na makambo kati na nga Jael oyo nalingaki peut-être espace ezala mpo nasala oyo na nango capable. Nga so nakuti na invité ata Werason, ata JB Mpana, nga na obango yamba JB to na obango yamba Werason, baza bamission. Nakotuna kaka question Jael atunaka oyo kaka baninga bato yango. Nga mpe Kevin Mpana nakotuna eloko eza ngai kaka. Peut-être considération ezalaki su te bisika nazalaki. Peut-être ayoka ye biyokayoka, ndeko na nga ayoka ye biyokayoka. Nakotanga kombo te, bato bayebi déjà mpo nalobi elobi daka koma bango trop. Considération ezalaki su te, ame koyoka oyo alobi, oyo alobi, oyo alobi yango emeye biso na mabe. Mais naza na temps lisusu ya kolobela so makambo nete, parce que naosala carrière na nga. Comme si ye ndeko na biso, bato bakomoloba, bakomobenga biso na batelefone, azuwa mabe na biso abike tokozala su bandeko ti tokozala su bandeko te, parce que mosala esili, contrat mpe esili. Wana ye moto alobi, mais bato baotala biso so bayokaki yango ndenge baregretter ndenge leke tio azalaki na ye, ndenge azalaki kozala na ye. Lelo nde loba na Kini, lelo nde tovandi boye, considération ngai napesa ye na Kini, bandeko na ngai nyonso bayebi ya aussi le bato balongwa oyo ngai nalongwa na site oza so na travaille so na Congo Top News te. Bato lelo bakoma koleka wana, bakoma kofinga nga. Nga aza na bato wana na Kini. Moi, je parle bien avec elle, je parle bien avec Pacho. Lelo soki no ma perdant ke baleki na esika nazalaki, bafingi ngai, mais namoni yango eza nango na ntina te. Nakokoloka na TV jamais naloba mabe ya Noli to na critique ye, mais akeba na bato ya sola na bango. Soki alobaka mabe na biso, aza na baréserve, parce que nga Lekechu nalobaka mabe na ye te. Nazangi makambo aloba te, nazangi te, mais nazwa ye ndeko, frère, tosali topase babon moment. Kolobaki baa bandeko na ngai te, totikali kaka famille, yango etikali bongo. Mais c'est regrettable soki bani soki regrettable bilo ndenge nayebi français te na sens wana. Tu vois Jael, eza facile te kokabona nde tozali ona elenga Congo omonaka balongola yoka sozwa bacontrat te ya malunga. Jael oa na succès, peut-être ça epesaka 10 francs, baposo 20 francs. Otali sikoyo ndenge na ovaa na Tracy, ndenge nazala na Tracy te, nazalaka mpona nini? Biso mpe topasa bamoment wana ndenge nazala na ndeko na ngai, me nazala kaka yango abi r mosusu. Le malheur est peu bon, hein, le baba bongo, hein, quelquefois nini, quelque soit. Quelquefois. Eleka ti otanga. Natanga te bakomi elengi ya Congo natanga na ngai ti. Te yoloba tolongo na baaventure eleke ti po baaventure no mpe eleki. Leke ti obwaka na combien na famille? Oyo ngai naza 3 na bandeko na ngai mibale baa na poto na ba petite sœur na ngai mibale. Naza mwana liboso. Je suis le nez, hein. Bani aîné, c'est ça? Le nez de la famille. Je suis le nez de la famille. Maman na nga bota ngai. Naki nake poto akoboteli nga deleki na sima na miso toza 3 soki Nzambe a permettre pe nakopesa pe koko bientôt là soki mpe Nzambe asungi mpe ye mpe akopesa mwana asepela mwana ya 4 akobotama balala na mwana na ngai balanda na ngai mpe nalanda. E bato balobaka ke papa na yo ezalaka Charlie Balaka vrai papa no eza na ye? Ah bato ba papa na ngai eza Charlie Balaka bon neti Charlie Balaka nde aza wana aza mabe? Aza bien. Tande Charlie Balaka aza beau garçon aza très bien so aza papa na ngai nakoboya poani nakoboya te eza nako expliquer yango te oyo ayebi ayebi deja bato batalaka nakobandela te ke ba peut-être Charlie Balaka mpe ayaki mpo amoni ngai na na makambo ye mpe aluka adiembela asimpose mpe kaka na makambo ne mpo bato banda olobaloba yaki to question otuna te mpo mwana akowangana jamais papa ne na tele neti ngai nakoboya mare na ngai te mare na ngai malali malili masango afanda apesi ye mbote bisika azali bazali juste kaka bacamarade bazovanda mingi mare na ngai parce que moto ya bawenge bawerason ata mpe moto ayindika balise de monako bato ebele beyindika vraiment na niveau bakin abouja mpe petit ya baweranson bavie igwe petit ya bato ebele ebele bamisa babimisa mpe bapetit ebele oyo bayebana na bamilie bakenda bapoto mare na ngai abimisa bango ezali barelation tout à fait ezali ka jour moko akutani na baken oh, oh, lekechu oh. Kevin nga nayebi Kevin akoli o mwana nga ti wana ezalaka ah, o mwana nga akoli petit yango boye nde nini ah, nga eh, nga azalaka nga na mare nazalaki bacamarade la samba nga na porte parole pa wera mare nazalaki pire petit bawera tozalazala wana ah, mwana nga akoli elali te maloso abandi bilobaloba na internet anoba n'importe quoi parce que bazangaka baactualité ya kosala soki batangi nkombo na ngai te jali moto atala bango ati neti nga lelo na bulaka soki lelo na longo na Congo Top News nga leke tu na osila mais ezalaki bongo te tentation. L'homme propose, Dieu dispose. L'homme propose, l'homme propose, Dieu dispose. Lobaka na ngai yango propose dispose c'est ça Jaël. Leke tu otanga. Natanga, j'ai fait les pleurs. Hein? J'ai fait les pleurs. Otanga wapi? J'ai étudié. Wapi? J'ai fait l'IFASIC. Yo mpo ozalaka diplômé. Bakomi nini? L'école nini kosakanaka te. Oh. natanga baekole ebele jael nakotanga nanga te mpo eza yango koki bozalaka kotanga nzela mona na wadol bonoki classe nzela mona wadol nga alekaka na classe mais wadol aleki na français ndeni yo oza kokota no matière te eh. Ocompare français na anglais. Ta fly na bien Ricardo Mobutu nayebi te lerachu champagne overdose banglais nga na sola na champagne Eh, na ba Trezeguet mwana soda anytime. Eh, pardon. Anytime. Eh, Trezeguet mwana soda anytime. I come you en fait Jaël. Come you come you Tracy Melenga. Non, ko le Come you Glody Diasuka. La mignonne. Lerechu. Eh bato balobaki oza mobali ya wadol eza par rapport nde bozalaka oke classe amour scolaire ou bien bozalaka mwasi na mobali ou bien to comprendre na place yala te faut expliquer na batelespectateur bato baotala biso parce que barumeur to banda na koéclaircir bato na barumeur na bato misusu tozolia na bango tosekana na bango tovanda na bango me moto ana mpe otya tembe tosekana ne mazobaka te yo bimaka na wadol me tolia na ye tosekana na ye aoteke yo bimaka na ti acroire na yango te neti wadol amabe wadol mwasi kitoko kaka neti bafinga yanga topede me ah mwasi nanga wadol aza nanga naboya nakosimpose nakosaffiche na wadol wadol amabe te wadol aza mwana petite sœur nanga aza vraiment famille mwana pangi oyo vraiment tosali tobandi bacarrière presque banzela moko oyo vraiment ke na topesani baide tobandi bamisala tokutanaka na basite moko malheureusement ya tour oyo moto moto ake na place na ye tu vois te azala no na ec news kuna azala no makambo eza na kuna napesa conseil azalaka kuna te nani wadol aza mwana vraiment famille yakomaka ndeko presque c'est 100 makambo na nga 80 moto lofa boma nga aluka nga asanga mabe afa aleka na opa wadol akozwa bapiste na nga nyonso oda vraiment aza pangi aza moto mwana avandi na ye trop koleka peut-être bato nyonso. Na internet oyo tokutani na bango na internet, mais Wadol vraiment aza pangi, aconseilla nga plus mpe aidaka nga. Nakozala na difficulté, Wadol akoaide nga. Difficulté nini? Difficulté. Difficulté, eh. Akoaide nga na makambo. Ça veut dire que makambo naoloba, ba LK Lionel Ekambi bayebi, ba manager oyebi, bave na nga, ba AG Fafa Longa bayebi. Lelo nabimisi bato nyonso bakomi AG Fafa Longa. À qui la faute? C'est pas moi, tu vois. Na sens wana, bave na nga bajogo makasi ko balelo mbele Blaise jogo, bon séjour na Kin, a na Kin tovivre, tolia mbongo. Tala sikoyo niveau Wado nga koboya Wado te. Wado mwasi kitoko, Jael. Eh, besanga na na Wado na boya poine aza petite sœur. Leke tu osali combien de temps na internet? Nga naza ba une année quelque, ba une année quelque, baza ba une année, hein, une année. Mais nasali makambo ebele na une année. Comme ekamwisanga oyo tolelo bato bakende nasali 5 ans na internet, nasali otali moto asali 5 à 10 ans eportele eloko te. Nga na peu de une année wana nasali na internet, Jael, voyage kilikili, tona bavoyage fo tokei na bino susu, tona bacontrat kilikili. C'est-à-dire que une année kaka ya pamba. Makambo tala lelo, Lekechu succès fou, succès folle, succès nyonso, succès, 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 succès anytime. Kotala Lekechu ya kala ere obandaki na Lekechu ya sikoyo, eloko nini oyo moso ovandi obi a nalongola oyo mpona koma meilleur, nabakisa oyo mpona koma lelo mpena makasi nde nazali? Ndeti eloko avanda koma na question na réponse, na répondre na question wana de un, nga na bandaka internet ere na ye na niveau ya buzz, ebele banéglige nga, ebele banéglige ngai. Ka bandeko ya mibali tomona, tosolola na bango, ebele oyo banéglige ngai, mwana wana ta babiloko osala. Mais moto ayamba nga, asepela na délire na nga, c'est la fille Karine Mokonzi. Takokutana, tosala même esprit, même pinch, andimi bacaprice na nga, andimi makambo na nga na motu mpe andima makambo na ngai, malgré bato bazobenga ye longola ye nati makambo ebele ebele. Noli ayokaka mpe bato te. Série wana asupporta nga na charge wana, nabundi, namoni eh, gele oyamba motu na micro, akoluka papa chéri, akoluka jibi. Eh, peut-être nga mpe nakoza na facilité oluka papa chéri te, parce que succès ezalaki nanu te. Natali, ah, nakosala nini mpona ningisa mokili? Eh, nabi nakoza na nga comédien na nga moto ya mangobo na misekisa déjà bato na de nature na nga na vie réelle boye, akotisa wana na YouTube. Mais yeba na poto baprofesseur ya bajournalistique comique baza, aosala comédie, aosekisa mbala moko, azosala na baémission bazali. Tika naye na style na ngai naoya na émission na ngai. Soki jael oseki te, seki oza folle. Soki oseki te, ça veut dire que naye na étiquette moko boye, nalobelaka bato, nakotaka manga bapolémique ya bafille kakakakaka, mais bebiselanga mpe réputation pede yo boye boye. Ntina bapede mpe oma obenga ngai na batelefone. Mais lelo namonake délire na nga, bozoba na nga, yango moto esalanga lelo Leketu navanda na se positionner mpe mingi. Baza koboya yango lelo, bamosala yango na baretard. Osala yango sikoyo na tao, nayebi ke na osala délire nga kuna koluka na nga invité nasala. Mais invité na koluka, na kokende lokola Vincent Toulouse te, nakokende lokola Jazz te, lokola te, nakokende nga tribunal te. Nakosala makambo na ngai na ndenge na ngai ya anytime. Ça veut dire que so nasala eloko, oseka kaka, ozala lelo osomi, ozala nani, nakosekisa. Banda banda carrière na ngai, yamba na ngai misa monene te, mais Wata nazala na Wata chaque jour. Nzambe asala, mais yamba na ngai Wata te. Wata yebi nga te, Wata arespectaka biso te. Nakende osala émission na tata Mobici Adolphe, banda tozalaki, aosekani ka ngai na miso na ogere. Ça veut dire que nakochange eloko ngai naza nango te, eporteli ngai makambo ebele. Différence eza makasi, vraiment. So différence eza makasi. Na 2018 nazalaka plus babuzz, délire, makambo nyonso. Maintenant namikomisa star, natiki bana mike baye, bana na bapeti nanga ebele bayebi na bainternet, bakuta bandosala baémission, naotala bango mpe boye. Eh, nasali bango soki 6 mois, so inane inane, bazala tourne te, Jael nazala tourne te. Namoni boye bana yango mpe bazofulama nango te. Eh, eh, nazongelaka place na nga na bango mpe totuta na boye. Matanga azuzi balodo, nga mpe wana o jibe mpe nasali boye, nga mpe wana Werason nasali boye, nga mpe wana Fally Ipupa boye, bon séjour na Gabon, nga mpe kaka wana. Tala niveau eza. Ça veut dire que différence eza makasi, surtout na 2012 na nie mpe nakomi na ma mission TV. Na comprendre que 2012 faut tosala oyo toyelaki vraiment, malgré délire lo bamona batele choc esalemaka, mais boulot mpe ezali. Naosala boulot na nga mingimingi, ngaka bato basoutenir biso. So biso biloko mpe toza te, bota aso banani yango wana osala carrière na nga. Changement vraiment eza. 2018, c'est-à-dire que namimoni ke nazala so trop boulot. Trop boulot. Basusu nasali journée moko na otravaille te. Na bijael oyamba na lelo, naoluka kote jael oyamba na lelo mponga mpe nasala. Basusu namoni journée moko nasali te, elema ekoti te, naomona kaka mabe. Kama mpe baappel Leketchou, vraiment félicitation, mais kochange te. Leketchou, vraiment félicitation, osalaka baémission no bongo, osala bongo, kochange te. Namoni naza nanga motu oyo bato balingi nga oyo lelo naosala lelo mpe nayebi te soki nga naza, soki eza na bagarçon no na minute na internet ya mibali oyo tosala même style ya baémission, so naleki nga na succès, nayebi te. So batangi 5 garçons ya mibali, so moto atie nga te, ça veut dire que moto wana alingi nga te, batrike ngai. Bamiyebi nde baza wana na bamise na biso, bamiyebi. Nga so mise olingi nga te, mais soki osali mabe, na kolobela makambo na yo, na kolobela makambo osalaki ezalaki bien te, mpo opesi nga opportunité te ya koyamba yo, mais nga na kolobela yo. Tokoningisa Zaire, eloba Jas Kavulu, tokoningisa Zaire. C'est-à-dire que changement vraiment eza na 2018. Namonaki ke namitia na place na nga, baliki bato mpe batiaki kisongisongi, babaya n'importe quoi, mais ndeko na biso asalaki erreur, grand erreur. Soki ezalaki motu, fallait agarde biso tozala bien na ye, mais c'est la famille. Eza mpe émission ya suka mpe ya liboso na olobela su makambo na ye. Ok, voilà, Leketchou, nayebi ke abi eza émission ya liboso mpe ya suka alobela makambo. Leketchou, si il faut opesa conseil na équipe nationale, oloba nini? Depuis tobanda ti place tozali, est ce que totambola mabe, totambola malamu? Si faut opesa mpenza conseil ke équipe nationale, réussite ezali boye, okende bien, mais faut tolongola oyo bien, tobakisa oyo, totie ngai, Wadol, Afilora, Karine Mokonzi, tolongoli na oyo eza na libanda na notala biso, Abiri, Juvenal, nani lisusu? C'est tout. Afilora. Afina etangi nani ayaka nete Junior Diaso ayaka na ye te. Donc c'est ça ce qu'il faut pesa équipe nationale conseil, olobani. Avant na conseil, napesi na merci vraiment na bavie oyo batiki biso te, oyo basoutenir biso initiative na biso tosali oyo ya équipe nationale. Loko bavie na nga baya Willi Musheni, code ya mondial etolomo, ve na ngai choisi Matata etolomo, papa Swafeza ya kotala oseka etolomo, bavie na nga basi ya Molex Aigle Noir potema ana la patronne, merci pour le billet. Si ya Molex a respecté abi oza petit na ngai, billet wana merci. Nada na billet na nga déjà eza na kati ya message mpona voyage nango na mois de Pâques. Merci na vie na nga si ya Molex Aigle Noir, olobaka nde toyokanaki, bakanga likambo, bakanga étoile te. Merci vie Jael Show. A tobandaka initiative na biso oyo ya équipe nationale, toye tobulu, tobi ah babale ezalaka mpe na baéquipe nationale. Bandeko mosusu bazala mpe équipe nationale ebenga baléopard to ezali, pourquoi pas biso tosala fierté ya mboka libanda, tocrée steling na biso. Lelo tokosala une année na mois d'avril. C'est pas donné à tout le monde, Jael Show, c'est pas donné à tout le monde. Bele bayaki mpe ya bango, tofungoli groupe. Bagroupe ezalaka na internet te. Donc bomoni bato bakomi kosala bagroupe, pas même une année, biso tosali comme babaki bokopanzana, bokobebana, tozala mpe na baproblème. Osaki Jael mpe jour wana na Karine ezosimba te, oma mpe Jael na Wado te esimba te. Ngabi e te, botika bongo. Comme ngai benge nabengaka bino conseil boye boye, tobi e moto adépenda na moninga na équipe nationale aa te, moto aleader ya moto na équipe nationale aa te, moto asalaka makambo na ye. Omona moto aza na musicien na ye particulièrement oyo ye akumisaka, oyo mpe alingi, oyo akendaka cherche. Tomona koki ezalaka trop na vie na biso Fally Ipupa, président Fally Toros. Virambo. Virambo, tomona Karine Papouche, biso nyonso mpe tozalaka na Héritier Watanabe. Moto na tembe goga. Occasion ezali, tosalaka baémission malgré bato babomaka biso mpa bamusicien. Combien de bato baya kutu équipe na tobundi e bandonge ye Jael, bino bozalaka bofandi, mais ngai coach ezozongelanga baretour, bangi babeta Jael, pouf, edeninga lipeka nakangi e ngai namona mama Maria atisatosatose ame eye awa ya Karine kidengele ya wadokiti na mbunzu kaka tin ekei Juvenal kuta libumu ta. La taille kita eningisi kuna ya zigida ya biku, toyeka na monoko pa na longoli yango, baboma biso no 1 ya mabe. Nano eza ke bajournaliste oyo ngai na yo tosekisaka, tolinga tomona bango, bacollègue na biso, baboma biso pa bamusicien. Ekiri wana Carine moto a imposaka bango. Ekiri wana bato awata. Ekiri wana bango nde bazalaka bafingaka ba musicien. Poso wata yambi biso mabe eza wapi? Yoka te Jael. Ekiri wana bazalaka ya bato. Ekiri ebimi ebele ya mama loso ebimi banzakalakala banani basali mpe balolenge loyenge loyenge puis balali basili mais soki ba musicien na biso ya Congo bazalaki sage mpe bazalaki mayele soki batalaka réellement YouTube mais ndenge bazala ba caractère oyo bazalaka te mpo nasengi na nga te bango mpona koyamba bango te nga nga mona na succès na nga nasengi na nga te mpo na bima na nsima musicien te to na bima na nsima comédien moto ya nsima te nga mona misala leketchou na babino bandeko na nga baninga nga tosanga tosala eloko moko étoile Jael bandeko na biso baboma biso mpo ba musicien bango te bato ya héritier ça veut dire que musicien asolaka na héritier te mbala moko asafishe mama moko na Jael asafishe mbala moko na nga mbala moko papapapa ebebeli biso héritier Watanabe aza na makambo na ye aconsideraka presse en ligne soki nga héritier abengi nga nakende te soki nga héritier abengi nga nakende te soki yo mpe oza musicien osepela baza ba hypocrite ba mission ozomona bango ya Jael balingaka biso moto akosa yo te makambo yango basalaka yango meke makambo ezosimba te obisa disque boye eréunir 2 jours ekati parce que membre ya équipe nationale aa te biso obimisa babos oyo biso na yo toyebi bato bayebana lelo boye lekesa abeleli moto abilio lelo komaka eza mpembe kombe mibali relation eza yango ya pembe koma moto engani eza pembe bakoma kowelela Soki nga lobeli koma mutu na poto ekoyebana Jael. Ba misala siko moyen baya pe ba approcher biso boye eza te parce que ba ba bebisa biso déjà ma makambo Jael. Moi je parle na solaka bien na ba musiciens nyonso mais bandeko na biso nde basongi songi yango omoni ke bazo évoluer te bazalaka ba l'échec bayesanga bayesanga écurie nini eleki équipe nationale na succès na poto malgré bafinga biso balandela makambo na biso lelo mosusu ba mosusu baotya baminoko wana baoganga basala basuccès na batv batika koyeba bango te moto atika kosinteresse na bango te Jael baya toye na coach te yo fo na coach fo kende boye kende boye c'est bon comme exemple Cynthia Cynthia Wadol non oyo bato bayebi azalaki oyo azalaki na tv aya na équipe nationale lipapa linzanza moto azalaki s'interesse na ye te topesi makambo mais eloko ezalaka regrettable aloba ke nalongwe na badélire ya saleté mais so olongwe na délire ya saleté mama otika ofinga mutu te osala yo madame omiplace ye nga classe nati cravate na tourne oui est-ce que alongwa be olongola ye azalaki so etili te yo omona su makambo nebujaka lelo so moto ava neti manike toujours ayani na internet mais si jamais manike ezalaka monoko Jael afi lekechu Karine emo mpe alali jour mosusu alamaki wadol parce biso so moto ofingi biso te oyebana te Jael yango kaka nayese kaka bamusicien na biso ya mboka baartiste na biso particulièrement bato nyonso oyo basala makambo esengaka mpe presse ezala aya botalaka biso botala bato bana makambo mpo toza mposa mpe bamusicien teke baapproche biso mais musicien oza na makambo na yo oyeba lelo jeunesse nyonso akoma mpo ayeba na fo afinga biso mais lelo tomonaka yo okenda na Fally Ipupa Dicap la Merveille olobelaka ye tozalaka so hypocrite te mpo musicien osombela nonga lopango te soki occasion emonani osombela ngo osombelanga mpe mposo nasaleli yo mosala osalelanga yango wana batika kisongisongi mais chance mpe bamusicien mpe bozala baozala na bango omonake baza na makambo te ekiri bazala na bamusicien moko oyana nana na succès koleka Jael Show toyebaka bato batambola na na maestro Fabregas bajeunesse bazalaka ye balanda batya songisongi mpe Fabregas nana na succès koleka Jael Show nalobi siko nani aza na succès koleka Jael Show bamiso bajournaliste oyo ya internet ya presse en ligne nani aza na succès koleka yo to wadol oyo atambola combien d'émission bakendaki pa Fally Ipupa bajournaliste atali bongo atyeka tawas ate bino te parce que boporte l'autre boporte kaka songisongi jamais tozaka pa wata totonga bajournaliste mais après vidéo nanga omona molongo sombo eh, baya ebele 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 baluka basutuka oyo ya saleté ya Paris mwana wana Paris Grâce Mbezi ayakanga baboya bi tobona so badélire wana. Tolingi na biso te. Jale oza obligé okumisa ministère yo olingi. Karine a obligé asala makambo oyo ye alingi. Karine aza attaché de presse ya héritier. Nga aza attaché de presse ya héritier te. Mais héritier aza président na biso aza vie na nga. Parce que a considérera nga. Nakozala na problème lelo héritier ako aider ngai. Parce que alingaka biso alingaka presse. Pourquoi pas lelo so problème eza nakosenga mpe Fally Ipupa aider nga te. Naza naza na presse aline. Ba vie na biso ba barambo. Ba wera sol ba JB Mpiana. Lelo omona JB Mpiana pembeni na Bibi Kapinga. Bosala boulot malgré Pacho aza songi songi. Pacho munoko lokola mpuku. Oh! Leketchou. Oyo kuti mutu kutu Karine ya kanga catch epa awata. Okimi oye okepa nani Pacho. Bo respectaka bato ti. Jango mpe étoile bakangaka te nga na mwa moke. Mais nasali makambo lokola ba mikolo lozuwa ekota fo tozala mayele. Bato babengaka biso na verre na biso na masanga na biso yango wana. Tosimbi kisi te mpo moto asambela na église osimba kisi kisi eza ya yo Jael. Karine azala makambo ya ye yanga yanga. Nanganga mpe batiaka lela te. Eh lelo koma songi songi nga sango ke voyage be pede. Akende kosala ba busoba. Eh siko boyesa ba vieux neti ba siya mulex azaka pede. Abisi mbongo na ye asombeli nga billet. Ba choisi matata. Na ke voyage na ndenge na nga. Nga na nga na siko mosala nasala ya pamba. Nabelaka ya choisi ya choisi ya choisi ya choisi. Nabela monoko mpo nini yango eh. Nabelaka ya choisi heure nyonso. Ya Willy Mouche na bileka soki epa trésor. Nakufa. Mosala nasala ya pamba. Yo si micro na besoin l'autre ça ça le fair play, à faire voyager yo. Okomi mosa Tracy. Glody pe bakisa ba fina internet. Bakisa ba fina na chaîne. Glody bakisa ba fina YouTube. Bakisa pe ba fina. Bakisa ba fina andoki. Boza derrière na Karen. Bino za Karen boza peut-être même esprit. Faut ba so défi na YouTube. Ozo banga na Tracy. Tracy mobali kitoko Nzambe. C'est-à-dire que Jaël biso tozosala boulot. Bato bakokamwa 2018 bato babenga tokomi toza kisi vraiment kisi. Combien de bato tobi combien de bafingaka wana Jaël tovanda réunion hein. Jaël kiba oyo topesa makambo te. Tovandi shit. Palala palala. Journaliste ebongaka monsieur a considérer yo amema yo azala na yo ezala te lokola ozwi nini fanfare ndi kobeta palala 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 te. Jael ovandi na mbongo na pasi osimbisi mutuka po kende voyager photo ti sikoyo tozomona te babi baboyi ye kuna olandi awa toros mama ya sakina mi respecte wa mokolo wana ekashe ya lipeka tika mi respecte Jael tosala makambo 2018 bientôt une année bato basoutenir biso kaka tosala nazo fete te po toprouve moto osala bango mpe basala mpe une année na bango ti basala ti bakoma ochange maloba bongo tuna ngai bo baninga mosusu bozala na bango balongwa ti bakenda poani non moto mosusu akomi na baoccupation ya makambo na ye eza normal oyo bavétéran po eza équipe nationale eloko obeta belo mpo obeti mabe opema vétéran baza mpe na kati ya équipe nationale yango meki nga leke tuna kokoma vétéran te e nga lelo mbele naobetaka bale nakobetaka jour bajunior kabananga kaka balema mabidi koza sebaneka na molin tala niveau sikoyo Jael niveau na bango te nga nasala mosala na nga. Kevin Panda rassure là comprenez-nous tozalaki na toza na Kevin Panda Leketchou faut émission ezala toujours elenge elenge Bobby ya tosala biso epesa elengi makasi na mon privé lelo mbele eh? Bobby l'international déjà na kati ya Kinshasa sali tozolia mbongo ne na nko parce que tozala na ye quoi international lelo mbele Bobby kande tosololaki ndenge mpe ozosala quoi sali bao baolia mbongo no te je suis désolé foki boleka par Jael Show ou soit boleka par Leketchou parce que toza na toza na WhatsApp toza na numéro ya Kinshasa ta niveau avantage ta niveau c'est-à-dire biso tozalaka na le code mondial ya Willy Mouchen déjà na Kinshasa talama tozalaka na ve choisi matata le grand maître hein? Le grand maître choisi matata tozala pasteur Ilolo le boss tozalaka na AG Fafa Longa notre boss le boss Hein? lelo papa moko basekaka ouais, on est ensemble. Vraiment, Kevin Panda Leketchou, tokomi na biso na suka naobi anniversaire ya Jazz Kavule euti oleka tomoni Karine Mokonzi asalelaki ye gâteau tokosouhaiter no anniversaire ya Jazz tomoni anniversaire ya Jael Show Karine Mokonzi asala gâteau anniversaire ya nani Karine Mokonzi anniversaire ya Wadol. C'est-à-dire, okoloba nini ye mon gentil pona Carine Mokonzi la baronne notre concert et puis copine na biso. Euh, mon gentil kaka na Carine Mokonzi ye na obenga ye puissance. Aza vraiment puissance ata ndonga likambo ye ayebaka ko supporter ne makambo na abaka leki na asir na bakisi na ngai. Eh, eh Jali na na asir na bakisi na nga. Bakisi na ye. Eh, makambo na ye tata makambo na ye. Esengi boye, kisi esengi boye, bino bo comprendre te. Asir na bakisi na makambo na ye. Lelo Carine Mokonzi aza la seule fille oyo faut ba fille ebele ba felicitaka ye. Po ba va merci Carine. Po tokomi 1886 na kati ya internet eza grâce na yo Carine Mokonzi. Nga pe le même. Na ba garçon pe lelo soki ba felicitaka ngai bato beye bayele na jeu na nga. C'est ça Carine aza fille moko boye aza na ba erreur ni aza makambo na ye mais aza fille gentille. Yango omoni ke po asila eza pasi. Eza toujours Carine asili mais balingaka ye kaka. Na osi libanda mboka batunaka Carine Jael. Na mona ngai te batuna ngai bato basanganaka so oui personne basala biloko batuna bango nayoki te. Batuna kaka biso. Yango faut to profiter tosala eloko esengi. Soki musicien na otemelaka ba musicien parce que osalela ne bango. Soki musicien invité oluka yo respecte nga ya tomoni ke poani tokipa bino mpe su te koyamba bino tokomoyamba na biso mpo biso moto tokomi na makambo borespectaka biso. Ata fashion police na kati oyo te bayamba mpe musicien te, basala critique na bango, bayamba na musicien te, mais tala mission succès monde entier totala bango fashion police. Soki chapeau police te, chapeau police te, fashion police, fashion police koloba no bon, kolobaka biso moko équipe nationale tosalaka makambo etalaka bato batalaka biso. Mais bato baoloba mpe yo papa Malongi, bato tya wana mpo otaka bana nyonso lekechu afilora temps oyo nyonso on dirait azolala. Qu'est-ce qui se passe? Eza kolala te na sino un mois mpe temps moko ezalaka te. Afi azali toujours dans les bons. Mwana akomi na zemi koma? Ata zemi eza zemi mobali na ye te, akobota na ye. Afilora azalaka mpe na mama oyo azwaka asokipa na mama na ye oyo peut-être mpe mama akozala mama akoli, mama mpe akozala azobela afalela sante ya mama na ye oyo eza boulot na ye esilaka te. Tomona lelo ba ba sœur na biso akutaka poto nani yaya omba poto Marlène Kasanda tomonaki ye na internet mais soki azongi kina asalaka boulot aza ne kaka Marlène. Ba Francis basala Marc Tabu mikolo azongi makasi. Tonton Juvenal alimwe. Mais akozonga kaka. C'est-à-dire que eloko mosala tosala oyo eloko opema lobi kozonga na ya nango match te ke championnat okoli okobeta so te, mais yeba mpe okoma mpe écurie ya ba vétéran neti mpe na kati ya internet ba vétéran mpe bazali bazolinga otika te mpe bazokritika kaka nga kuna kamwa bato ebele. Po Matia vétéran, camarade na biso te. Totala ye, totala mpe nani, Adams Luzolo vétéran. Adams aza kuta théâtre wa génération na ngai, agembela nde bamati mpo azala, mais Adams aza nde mwana. Napesi Sandrine la rose, la rose eza rose, eh, la fleur to la rose, mama kaka nozwa te nabosa kombo ezo modifie. Oh, la rose, la fleur yo wana kaka ya Londres, mwasi Adams Luzolo. Ça veut dire que c'est ça, tosala makambo Jael, tomitiaka na place, tomiyebaka te ere tovoyageaka. Jael, omiyebi nini ozali lo soki poto baproduction ezalaki biso tokoti kaka Paris wana totondisa salle. Nakota na Jobourg na Yoville, naningisa Zaire, naningisi mokili. Tomiyebaka te, faut tomitiaka na place na biso. Misa akoutilize nga te parce que na voyageaka na mosala na nga, mosala nga moto ememaka nga. Si ya molai so ayebisa mbongo na ye ya choisi matata to ag fafa longo ayebisa lare na ye, il faut arespecter, il faut atala eloko na osala po abimisa asala makambo. Ntango lo tokende Afrique, babengisa biso moto asimi bambongo na ye mpo tozala makambo ti tomiyebaka, toleki mpenza na bamisien mosusu mpe na makambo na bacomédien mosusu na makambo. Lelo so poto ezali ka ouvert, biso lelo toza na bapoto, tosala balire, tokwenda futu mpo apays Afrique tookende bongo poto. Na baka na baya na biso ya mikolo bavétéran, botika, botika kotonga biso, bocréer mpe likambo na bino neti ken sisi ezalaka kaka Karine Jael, Karine Jael na tobeta ye kutu lelo ken. Na to bete kutu lelo na bo marché na luka bibi na ozwa site ken a travailler na bikena nde o. Yo so boza bo pesa nga na maternelle ko travailler. Natali ka natali bia ah mwana ba soda na te funa respecter ka kreni mwana ba soda na respecter ken po niveau na nga na beta ken. To bete lelo ti Jael. Nakangi ken bia na comprendre ka na overdose champagne. Esenga le tout tika. Mabe tosa ye kaka na tika mais botika. Salut nayebi ke émission esali elengi makasi na Joël Basunda baobi 001 autrement dit eh, mwasi alongwa bongo akoma ndenge nini eh, Joël Basunda 001 yosolaka kitoko makasi na Philomène Lumingu mwasi ya pembe eh, babi, uh, Philomène Lumingu mwasi ya pembe c'est-à-dire mwasi oyo akimisa eh, ye mangengengenge soki wangila Koko waya sadi Philomène Lumingu nayebi ke monsieur Selu elengi makasi na Julia Mutupe Anisette Manoka la grande Zette Zizi Ngombo Edwige Ngombo mwasi ya pembe. Oui, je nabosani eloko moko bana poto bazela disque ezobima choc. Choc. Eh, disque ezobima bientôt la disque ani ezobima bana poto baza na posa libanga comme ba titre ezali euh, euh, eza nini vie gaou euh, bisenga senga lokoso fula fula na choc. Bana bazele oyo aza na mposa vraiment ya disque aza mposa bayeba ye basala ye kombo na eyebana lokola ba Siya Molex lokola ba AG Fafa Longa eyebana lokola ba ba Jean Jean Paul Weli ba GG Weli ba Lionel Ekambi ba Glenn IG babi eh, mon général Cédric Ekambi garçon azo ningisa pareil Cédric aza kitoko Jael donc abelo Cédric Ekambi. Laura yo olingi zipembe oye Laura? Ye aza zimwindu zi chocolat aza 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 elengi lokola Tracy Mbelenga. Hey! Tika tasimbelengama nini ya Claudine yo vanda batela mwana ya tika mpe biso tovanda. Donc babi Michel sali elengi makasi bato nyonso bolingaka Jael Show sali bao bazalaka na mposa lekelekeleke tu Kevin Panda bozwi ba réponse na bino oyo mpena bolingaka ye bozwi mpena ba réponse na ye quoi oyo azalaki nango besoin babi Fly G El Matador donc ye le prince hein El Matador yo fo ozalaka kaka quoi. Salut na pesi ba mbote ebele na champagne overdose mwasi ya mundele ya solo na Francine Lukoki mère de mère na le commandant Joe Lukoki le pasteur Guy Lukoki ma maman cherie maman Anne mon papa chéri papa Derek Lukoki et puis na promedi hein mon fils mon bébé nalingako trop na son excellence Junior Mundele Nzambe ya forme Chris Bon Congolais numéro 10 na bango nyonso Neymar Paris wana etosa yo na Rabbi Virus hein eh Rabbi Virus yo fo ozalaka Rabbi ici c'est poto hein mwana ya mama Pauline Kamanzele na bato nyonso bolingaka nga nalingaka bino baobi eh, mon vieux Mich Papangasudi ye so tobwaki fo tobwakake na kilo hein mon vieux Mich Papangasudi c'est-à-dire ye asolaka asolaka bien quoi ye so tobwakake tomona directement tati c'est-à-dire so tobwaki Mich Papangasudi tomoni tati mbala moko mm. Sadi balobi kala mingi te hein na makasi ya ye mais nzakomba nde ezalaka tokozala zala wana na ba vieux Mich Papanga azui tokosola lisolo ya Tael kaka ndenge ezalaka babi gel chaud toujours hein vitesse hein babi trop d'avance comme euh, role sur moto biso trop d'avance comme Nzambe na bata mokili donc avance eleki tellement makasi po bokoka nga eza lelo te quoi sadi bato nyonso bolingaka nga ba Nizette Manoka batutu ba Antonio Pelicano Hein nalingaka bino makasi donc batu bana Afrique du Sud tozozala wana kala mingi te donc euh, boyamba biso kitoko ba Trezeguet Mutu Socrate tozoya wana ba Youssouf ba Youssouf Bourada tozoya wana hein ba Trezeguet Muzala demi die ba Kiki de Paris Obama de Cape Town Ben Olondo baobi euh, Ben Olondo mwana mama toza mingi mingi na uh, ye moko Laura Asungu hein? Laura Asungu ntango tobetaka lisolo ya Laura Asungu tomona la fille unique la fille unique Laura Asungu bobi elekecu mama mandefu eh oa moto abwaka eh. Mm. Tobi mikolo tosolasola masolo osololi nga nasololi yo ah. Osololi nga te Zela no ba Patricia El Kusu fo basola ba Pichu KGB eh, eh, Pichu KGB ye mikolo azosolola Pichu Kingambo donc ozosolola makasi donc talaka yo ba succès Kasongo balelo mbele Blaise eh, nzambe na raconte Chichi Chibola de gros bisous. Des gros bisous mwasa mundele. Bientôt anniversaire. Hein? Aïe, mm. bientôt anniversaire. Balobi euh, napesi kaka Chichi Chibola babi Chichi Chibola mwasa mundele mwasa zelo asange pa na Paris na moni te. Bo excuse ngai. Moi na Paris mwasa tambola na mutuka mwasa yibaka te azalaka na mobali aza marié mwasa mundele toyebi bongo ya yo. Namoni te. Babi Chichi Bola madame. Taka nga nakoti yango nalobi mafu. Oh, Chichi Chibola, c'est bon. Babi na bosani te manager na nga LK Lionel Ekambi. Ye paza pembe yo linga bon. Eh, tika na pardon. LK Lionel Kambi na bosani te ndeko na nga pe koko na nga jeune. Non, ndima nga blague na seki ekomi lobi kuna otindela yanga moto. Oh te tika biso Ah ba ba chantage. Ah ba mike. Chantage. Chantage. C'est-à-dire que ngai na pesi merci vraiment na euh, Cédric Kambi. Ye azalaka mingi mingi na Docteur Fiston Kambi na La Vie Panda depuis ba mboka na bango bisika bazali, Gina Longombo mwasi ya Robert Bukasa maman cherie Maleli Masango afua ba vieux na biso bolingaka biso bana Cape Town tozoya mingi mingi tozosenga pe soutien na bato balingaka biso balinga equipe nationale bientot avril tosala mwa eloko na biso mwa nteke tobengisa quelques personnes une année ezokoka c'est pas facile ba difficulté ezalaki ba problème ezalaki ba tentation ezalaki mais edendaka na mapeka na ngai na monoko libumu na taille guitare elobi ya filora bozalazala na mingi mingi bosala bida changement de fréquence bo désabonner nalobi siko bo désabonner bisika boza boya na ma mission tv bo cliquer wana 2018 oyo Ya tembe te mais moto akima te yeba pe ba dilondole bazalaka pe batu merci. Merci beaucoup Sandra maman bonheur de gros bisous Sandra maman bonheur. Chichi Chibola. Ye moko leve Zoro Mabiala babi les news des stars. Leve Zoro Mabiala donc à suivre. Chibola. Achi achi Chibola chichi Chibola mwasa mundele na Paris yo mikolo tala ba fia Paris chichi aleki bino. Vraiment bye. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kaka.